Nosbi aina makambu ya sika. Oto lobaki te, oto lobela kabastari te. Ngana zawa pona kolobela ba mizisye nyoso. Bastari nyoso baza kusala makambu ya bia ifoto lobela kabango. Foto matisaka toto mbolo pena bendele ya kongona ba aktivite ba mizisye baza kusala. Lelo inosbi, azako bimisa nzembu ya sika. Ba tournage kili kili, ba tournage ebele de partout. Azako sala featuring na Maître Gims. Maître Gims na Inosbi bazako beta na pla, bazako pesa makambu deja. Featuring na mutu mususu Ravin soki nani ya ba Tanzania wana. Sembioze oyo kozala ndenge nini, sembioze oyo. Oh, bokilo ya fali akomi na niveau mususu. Tala faso ailate, libo tala ba video binu moko faso. Inosbi aye na album na nini single na ye oyo. Ya yope, ya remix, ba yaki na sisteme ba rouge blanc, ba latipe ba pembe pembe, Olandi, aye na sisteme ya jaune noir, avec la ki chinois pembeni, turu oyo aye noir blanc, na noir, style ya noir noir, na noir blanc. Yango ba couleur, to bandiko lata deja couleur, oyo ya single, ya leki na biso, bébé tation, leader, molodoy leader, jeune leader tigre Inosbi. En tout cas, bino moko neti nenge boyebi Inosbi azamuto ayaka na makambo ya bien, ayaka na makambo ya surprise, azamuto moko discret. Nani muto ayeba kete Inosbi azako prepare nzembu na Maître Gims. Nani muto ayeba kete Inosbi azam ko prepare nzembu na Maître Gims. Muto ata moko te. Me bilobela ya batu telema ezalaka tro. Kokanga foto kaka na Maître Gims koma ka pito pale koma ka pena makelele. Soki Maître Gims ya telemi kaka na podium ya ba mizisye misusu. Ba komi sakangondire soki nzambe mutakitaki na podium wana. Bota la jeune leader oto zako benga Inosbi. Makambo zako sala. Sama kelele. Sama kelele me makambu na ye azako sika mutu oyo bambatu mamisuba mwona ka nzambe. Par exemple neti falia mwona ka nani Gims neti nzambe moko boye. Me fa, nani mwana nani oyo jeune leader Inosbi azako mwona ye neti kaka grand frère na ye. Mutu moko ba kiko kolabore na ye. Ako kiko ko, nini koyekola quelque chose a partir ya ye. Bazako sala makambu assemble sama kelele mutu ata moko te azako yeba soki ngana na yaka na makambu oyo te bongaki boye bango ndenge nini makelele kaka to tika ba makelele wana to travailler yango inosa Inosbi ayaki na makambu ba chinois na jaune noir wana alobaki pona koswana ifo talande lobaka to tika koswana to tika makelele talande to tia talato etale ba talana biso. Batala na biso elo baka na ngomoko. Inosbi seteno mutuo ya za determine ya kumema miziki na biso ya kumema Afro-Kongo likolo makasi. Sama kelele ba media oyo balobaka balobela oyo bazalaka wana pona ba mizisye nyoso ya Kongo. Boza wapi? Fere gola zalaki na nani na ba Guadeloupe. Fere gola zako tourne ba klipe na ye. Fere gola zako kubimisa albome na emikolo. Batu bazako lobela yangote. Bazako lobela yangote. Soke za laki fali. Bokilo ya Inosbi. Ndeba ngonyo subaza kuna makelele, makelele, makelele. Yeo yo Inosbi. Sambunda, satamburu. Azako lobako. Azako tinda message na ba WhatsApp na ye. Na ba Instagram na yeke. Lobby boya ebele pona, kosa, pona kozalaba nini ba extra video ya zako sala. Ba jamais banani oyo ba chroniqueur ya Congo o ba fani na kini wana bazako lobela yango te ba lekisi yango ka kondire da les oubliettes mais er nzembo na yako bima boko za la batali bosoko yako critiquer lisusu kaka bino batu boko critiquer mais olia ko accompagner ye na banze na makambo zako sala bozako ignorer ye mais era ko bimisa nzembo esimbi boko yako ko ya susu ko finga ye boko yako nini ko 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 nini ko bloke nini promotion na yebo ko ya sutu ko tia mburima na promotion na ye. Yango na ye ko avertire bino. Bino batu wa mimo na kaete bino nde boye bisoki makambo nini. Soki bino nde ndenge nini. Botika Inosbi a evoluwe na ndenge azako evoluwe. Alingi bino
Bisa sabino azako sala makambo na ye bien, sabino azako evolue bien, sabino azako bimisa banzembo na ye bien, sabino azako bazako streamer ye makasi, sabino azako bazako télécharger ye, sabino azako zwa ba contrat na ye. So bolo belaye te azana eka kabien. Yango yo bolinga ki bo kaseye era bimisa kinzembo na ye olandi boyaki kuba critique. Abimisaki nzembo na ye best boyaki ba critique mais azoke ndeka kazako évoluer mutu oyo pena sa kolobela sa media azako évoluer sabino ye inosbi malgré que bozako kipe yete azako évoluer bien ona ye ko kebi sabino ba ken piana bino ba mbutalikasu bino ba vesa ba soki Frank Stema bino ba tubolinga ka toujours ko bloquer promotion na marketing ya inosbi. Sans bino azako sala makambo na ye bien. Boti kae a continue na nzela wana. Toze la bino er album na ye kobima. Nzembo na ye kobima. Singe na ye kobima. Bino po kozala batu aliboso ko yako kritike. Alo toza ko kebisa bino. Sans bino ba nzembo na ye ezo kende bien. Azana batu oyo bako kiko lobela ye. Azana ye deja na batu bako lobela ye. Bino boti ka ba distraction ya ko bloke. Ya ko sala ba blokaj ya promosyo ya mutu wana. Ino subi azako evoluwe bien. Preve aneke lelo azako bimisa nzembu, bino bozako lobela yete, bozako lobela ferete, bozo ya kako kritike bango. Me sa bino bazako evoluwe kaka bien. Doke botika la na kana bino, kana bino ya bokilo ya inosubi, botika la na kana bino kuna, me sa bino, inosubi azo kontinye bien. Azo kende na ba Tanzani deja, inosubi ako matavio azo kende Tanzani ko sala ba, featuring na ba artiste misusu ya Tanzania. Azo kende kosala ba featuring na Tanzania okuta na Maître Gims basali ba video na bango boko sentire bino moko ba lourdeur oyeko bimakuna parce que inosbi aebina no eko travaille mungongo aebi koyemba aza mutu a vibra ka mungongo aza sika wana pembeni ya mutu oyo aza na experience munene mutu azwa ba disque ebele. Yeza yaki paka ba trofete azana ba fane mike Maître Gims ba fane ne baza ebelete me azote ka mingi ayeko la kisa mwa leki na ye ndenge musala ezalaka azalo kola ba falite oyo bazana ba nombre ba abone ebele me musala muke baza koteka bango muke tolo ba wana eza ba boostage ba fane ya fali eza ba fane ya ba boostage ebele nde baza wana ba robokaka me na ndenge ya musala ya solo e baza ya lukuta. Me kote inosbi bafane muke bazako azako teka mingi bafane muke bazako streamer mingi wane za kulakisa yete bafane na yenyo sona bazako streamer ye epui bafane ya pembeni pe bazo ya kwa kotala ye wana ne diferansa kulakisa yete inosbi aza artiste ya solo aza abotami artiste yango ozomona ke bozako bundisa ye me azako kende toujours me titre ya nzembo nda bimisi na nute. Titre ya nzembo, en tout cas, les jeunes leaders aza pena mutu ya ba discretion makasi. Toyeko situka kaka, aza ko benga batu pona ko tourner clip. Ah, nzoka nda zalaki na studio, yango na ebisa kibino, soki tigre aza na kimia, keba, tigre soki aza na kimia, aza na makambo aza ko leka na wana. Yango preve ya neke nzembo deja aza ko sila, akomi ko sala tournage. Mais aza kosala tournage na nini na nzembo ya best. En tout cas, jeune leader ozama yele très intelligent. Obombi makambu na yo, okipeka ka rythme moko boy, obo kolandela. Ocheka ka bino bosala boy. Mais en tout cas, inosbi oza très intelligent. Yango nde toza koloba ba mayele ya boy nde toza ngango posa pena na musique ya Congo. Batu oyo, baebi kosala innovation, baebi ko créer makambu ya sika. O sali kaka modor de noir blanc batu nyoso. Ba mizike na yo ezalaka na auto-tune te. Eza biloko ya ba image ya lukuta te ya maskarade. Yoko tia chaka banini ba image ya lukuta. Ba faux image yango te. Yo ozalaka vre. To yebi yo deja na niveau ya vre. Totala ki ba nzembo na yo. Yope, pola, ba mobulo, addition. Ba nzembo na onyo soti Olandi best ba nzembo na onyo seza authentic mungongo na yo authentic en tout cas continue bongo toza kosenga o continue otikala na linye wana en tout cas ekosala biso kitoko
à la prochaine et à suivre. On est dans les bons.